Ekomaki kaka lokola baza kaka mibale, papa Ashi Ntingi na papa Miezi Antonio. Soki nake pa ba tata mosusu, nazwaka chance ya kokutana na ba tata wana nionso, balobaka mama verite, yango na s'eloigna na nga, natika bango po ba trop ki bassesse. Koke ko papa ba Nsolani alobi mama, yango omoni nga natikala na nga nga moko. Oke pa papa Theo Zeka alobi mama, nga nazalaka nga très cool, natikala na ngambu na nga. Papa Paolo alobi mama pona kosanza. Oyo oyoka oyoka ngo nanu te. Donc omoni ba tata baza na ba regret moko bango nyonso oyo bokutaka deja bazo evre nazo bandela ngo mbala ebele mais botika bango na ba suspense moko elongo lokola œuvre du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth ekomi lokola ke totombolaka na biso kaka bato sentiment surtout ekoti makasi na ba eh, na ba na ba basali na Nzambe oyo balandi bana na bino bakoko Ekoma lokola mwa ba clique moko ke biso ba oyo ya oyo, biso ba oyo ya oyo. Okeba oyo okendeki kuna mpo na nini? Sikoyo Jesus Christ totie ye wapi papa? Meka na koyebisa. Kei papa koza montagne. Ok, naye nalobela consécration ya IEPPDA. Prophète Miez alobela yango trop. Ok. Je lui remercie d'abord parce que ye moto alingaka elobama ye napesa badetail ya consécration wana. Consécration ya IPPDA, je crois que esali na 92, lieu Ruaga numéro 6, bairo Palanka, mpo ya piaka adresse te. Ngai nazopia adresse na bandi na kopesa na adresse, lieu Ruaga numéro 6, bairo Palanka, leader de l'église apôtre Nsingi Mukambu Patricio, organisateur de la consécration apôtre Nsingi Mukambu Patricio. Wana consécration. Kutana biso nyonso tokuta deja basali Nzambe asalaka mutu nyonso na année wana mpo ozwa mbongo ya bifo te na plein na pas te ozeka tant tokuta tobandi mosala awa église akopesa mbongo ya bien eza église ya te ozeka nga nalia mbongo kuna bandeko na nga mpe mosusu balia mbongo epai na ye. Nazopesa révérend apôtre te ozeka merci na oyo osalaki mpona biso na ebandeli. Ozolanda moloko ya papa Paulo, un homme très bon. Mawete, un homme effacé. Oyo banomelanjaka bakomba bato wana na bahistoire etali bazala na posa na yango te. Ozomona tokuta apôtre Nsolani atambulaka deja na voiture, biso nde toye Lwanda. Moto okuta atambolaka na voiture te, maza na bainstrument. Mokolo ngai na bala bainstrument ebeta na mariage nanga wana, première consécration ya IPPDA mpe première consécration ya église ya réveil na Angola. Na histoire ya consécration nde place tendance na biso bato ya IPPDA tozonga tozwa supériorité sur tous les pères ya réveil, parce que bapère ya réveil bazali consacré te. C'est l'unique raison, mais c'est une fausse raison, parce que la vocation précède la consécration. Oui, bien sûr. Je veux que le prophète Messi tienne ça sur sa tête. C'est la vocation qui précède la consécration. Ce n'est pas la consécration qui précède la vocation. La vocation, c'est ça. Nazo corriger. C'est ça. Très profond. Nga na organiser consécration. Bato ya groupe moko bayokani, basali consécration entre eux. Ye loko azali déjà pasteur révérend. Nga nazalaki ya pasteur simple. C'est que na hiérarchie ecclésiastique, aza na supériorité. Toute personne qui comprend l'église, qui respecte l'église, il faut respecter aussi hiérarchie ecclésiastique. Nga ngai bien. Tosali système, ngai na docteur Deka, prophète Miez asambeli mpo na biso, aconsacre biso. Ntango tosilisi, eza teke elobi nango, eza te après 10 minutes ndenge biso tozotelema, prophète Miez afukami. Botuna ye so azalaki ya kovanda, botuna ye so azalaki ya kotelema, bokende botunela ngai ye so azoyoka ngai. Ngai so nazo réclame bofo afutaka 10 000 pa na ngai, parce que ye azalaki consacré prophète d'église na ngai. Vérité makese niki grâce sur grâce. Vérité makese bika ya kontela vérité uzei kisalu. Église na aneni abandi ministère na aneni non. Mais ce que papa nyonso wana badire nyonso elobamaka, baeloge nyonso ezalaki, papa aza kaka moko ndenge tolobaka ekoma lokola silogan na kati ya mboka na biso ya Angola. Bomoni te ke bodétruire génération oyo nyonso esuccédé bino mpe oyo ekosuccédé, donc génération eza ya kobeba mpo mutu donc tolongola Yesu na place na ye, comme si batata na biso bomitia na esika wana. Donc biso nde toyebi ke mwana il faut honorer père. Mais sikoyo bapapa, lolenge bokomisa yango, ekoma lokola bacompte à rendre, baconflit moko, makambo moko ya malamu te. Ok, nazoloba boye, message ya papa aza moko ebandi na 2014, église ya réveil na Angola ebandi à peu près na 1900, ah, na 1990. Na 2014, langage ya papa aza moko ebandi après une conférence lekaki na Belin. Thème nango ezalaki "Leader, que dis-tu de toi-même?" Ntango conférence wana ezosila na église ya prophète Miez, bana bakola bakomonaki papa bokeba, prophète Miez alingi atonga mokili na ye. Non, on était patient, c'est notre frère, on ne voit personne comme adversaire, mais on était déjà visé. Personnellement, moi, j'étais tellement na na 2014 te ma conférence ezalaki "Leader, que dis-tu de toi-même?" Mais na baconférence nyonso eleki na ba 2010, qui criait que toza na ministère ya complémentarité, toza na ministère ya compétition te, c'est prophète Miez. Nani banda kozwa bambongo ya batata, azokabula oyo eza offrande na batata na monoko ya nani? Tuna bana oyo bazolanda ngai, c'est prophète Miez. Na 2014, 2015, mata abandi ochange langage. Oh, nga loko nazalaki déjà éveillé, j'avais compris ça avant. Arme na makasi na utilisaki yaki silence et puis na baenseignement sur 100% Jésus-Christ sans mélange, parce que l'église doit avoir le nom de Jésus. Toza na bato minene lelo, ba Jean Bosco, baza barévérend Jean Bosco Kindomba, toza barévérend apôtre Mutombo, toza barévérend Soni. So yoka bamutombiste, so yoka bakindombiste, so yoka bantsingiste. L'église ne peut pas voir le nom d'une personne. C'est pour la première fois na Angola namona un homme de Dieu asala clique na benga bamiesiste. Na église de réveil ezalaka te. So alingi wana, efaki na système ya baspiritiste, ya bangunziste. Biso na église de réveil ezalaka te. Je suis originaire de l'église de réveil. J'ai participé parmi les 10 premiers pasteurs ya église de réveil ya ville de Kinshasa. Yango na mokolo baza kosala inauguration ya RSC na Kinshasa, naza l'unique pasteur qui est venu de l'étranger oyo avandaki na podium sous l'ordre ya archevêque général Albert Kankenza. Respect. Ok, merci beaucoup, papa Melanga Mwasoyi. Merci na ba téléspectateurs nyonso boza partout dans le monde, bozolanda biso, ba vérité oyo esengaka toyeba yango. Omoni ba makambo oyo éloigna batata mosusu bazala mosika na papa. Vraiment, na koloba vérité oyo nga nayebi, na kati ya monde yango ekomaki kaka lokola baza kaka mibale, papa Ashintingi na papa Miezi Antonio. Soki nakei mpe batata mosusu, nazwaka chance ya kokutana na batata wana nyonso, balobaka: "Mama vérité, yango na s'éloigna na ngai, natika bango mpo trop ki bassesse." Kokeko papa Bansolani alobi: "Mama, yango moni ngai natikala na nga nga moko." Kepa papa Teo Zeka alobi: "Mama, nga nazalanga nga très cool, natikala na ngambu na nga." Papa Paulo alobi: "Mama, mpona kosanza oyo yoka oyokango nanu te." Donc omoni batata baza na baregret moko, bango nyonso oyo bokutaka déjà bazo œuvrer, nazobandela yango mbala ebele, mais botika bango na basuspense moko elongo lokola œuvre du Seigneur Jésus Christ de Nazareth ekomi lokola ke totombolaka na biso kaka bato. Sentiment surtout ekoti makasi na basali na Nzambe oyo balandi bana na bino bakoko. Ekoma lokola mwa baclique moko ke biso baoyo ya oyo, biso baoyo ya oyo, okeba oyo okende kuna mpona nini? Siko Jésus Christ totie ye wapi? Papa, mekana koyebisa na bato bazolanda biso. Eza bien lokola tosoli na papa, ezosunga bato nyonso bakolanda biso, mpo na nzela Vema TV, monde entier bakolanda biso, réseau sociaux mobimba. Oza esika okima biso te. Soki oke na TikTok, omona yango, oke na Instagram, omona yango, na WhatsApp omona, na Facebook, na bapage partout, na YouTube okomona makambo. Donc okozape yango te. Papa, mekana kolimbolela biso mpo batata mpe oyo tozotanga bakombo oyo baolanda biso place bazali, omoni botika bango na suspense moko. Nini ekoki kosalama lelo pour que po papa déjà bavérité obimisi eza déjà malamu, place bazoyoka yango mpe basungami moke? Nini ekosala po bomeka koréunir te, po eza impossible, mais na basuspense wana botika basali Nzambe mosusu? Ok, na za koinsiste ke Il faut ozala na courage lokola journaliste, olandaka nani alobaki. Bokoki bateke bolobaki te. Nani alobaki? Nga nasoli na papa Miezi, nakanisa ba 3 fois, donc banda 2020 tokoma 2022 déjà na solo. Makambo ngo ebandi mikolo oyo. Na sa 2014 ezalaka te. Landa ngai bien. Récemment, prophète Miezi na badire na ye alobi lipepede nga nazalaki touché. Alobi ke aleki nga na nyonso na église ya Jésus. Balekaka mona nyonso te. Nga nde naza na moko, naza ata na mutu moko te naleki. Nalotaka mpe ndoto teke eza na mutu moko nga naleki ye, mpe nakotikala koleka mutu te. Nazosalelaka Nzambe, grâce ese différaka. Mais nakoya na réseaux sociaux te. Eza problème ya éducation, eza problème ya éthique, eza problème ya déontologie. Donc tu ne peux pas, nakoya na réseaux sociaux boye te, natangaka bakombo. Aleki nga na nyonso te. Ye moto azokasa aleki nga na nyonso. Ye aza divorcé, nga naza marié. Sur le plan matrimonial, position na nga eza plus fort ke ya ye. Nga naza politologue, naparlaka beaucoup de langues. Prophète Miezi alobaka balangue ebele te. Donc oleka moto na nyonso, longola bamakanisi wana. Et puis apôtre Kula aza le dernier te. Apôtre Kula aza na place oyo Nzambe apesi ye. Prophète Miezi doit retirer cette parole. Apôtre Kula aza le dernier te. Deka aussi n'est pas le premier. Deka, ntango atongi temple na ye, aya na réseaux sociaux te. Gaston Mawete atongi temple, aya na réseaux sociaux te. Papa Ngina Mao na Shekina kuna, ntango atongi temple, aya na réseaux sociaux te. Manzambi Raimundu awa na Palaka atonga temple ya kitoko, climatisé, aya na réseaux sociaux te. Pourquoi les prophètes nyonso akomotonga temple, abandi kolinga ayaka na baréseaux sociaux? Eza bassesse, eza humiliation. Ndeti likambo ya Ntoma Kule Lukeba, vraiment epesaka nga mpasi. Non, mais les gens sont fâchés. Bato baza ya kotomboka, même bana na poto babengi ngai. Apôtre Kula aza moto asuka te, aza mosali na Nzambe, aza na place oyo Nzambe atie ye. Zolanda nga, mama, naleki motu te, mpe nalotaka teke motu moko aleki nga. Nazondima grâce ya bandeko na ngai, bato bazwi liboso, bato bazwi bake liboso. Nzambe akoni komema bango liboso. Toza na besoin, toza na bapasteur oyo bapambolami, bazokende liboso, misala na bango ezomona na miso ya bato. Nga mpe nazosala grâce oyo Nzambe apesi. Outa osala introduction wana, nazali na lombala ngimbwa. Mama, moi je suis un apôtre, je suis fier. Nazokoaccomplir mission na nga na mabele lokola apôtre. Bato bayebi nga, bato bayebi misala na nga, bakotonda Nzambe na grâce oyo Nzambe azomemela ngai. Zolanda nde toza boye, tozos'organiser na contre église ya réveil. Malembe malembe totia mwa ordre. Tozalaka même na leader moko, batata baponi leader non proclamé, parce que eza problème ya bacritère. Ah, est ce que ekosimba, papa? Ah, ekosimba. Ah, ekosimba, ekosimba, ozomona ekosimba. Tozokende nango na Nzambe mpe tokende nango. Komikitisa ezala na kati ya bakotombwana makasi boye. Non, kotombwana, nga natombwama te, mama. Nga nde na nga naza ya kotombwama te. Naza kaka nde archibishop Ntingi. Nayebaka mpe te so natombwama, so mpe natombwama te, wana etali ngai te. Nayebi kaka nazosalela Nzambe, nazosalela Nzambe. Naleki mutu te, naza na concurrence na mutu te. Oyo naza nango, Nzambe merci. Oyo mpe naza nango te, Nzambe merci. Ozolanda, naza te na bandosala bachronologie 1, 2, 3, non. Olobi na bosola na batata ebele, oyokaka bango na pulpite awa, place oyo tovandi. So conférence ezaka, batata nyonso bayaka. Pour le moment naza na ngolu, so nasalisi misala awa, batata nyonso église ya réveil bayaka, parce que tobanda na langage ya batata, tozokende na langage ya batata. Tata ya batata aza te, moto apia moto affermissement, mwana moto aza te oyo azwaka enseignement te. Tokutana déjà basali ya Nzambe, tokutana deja, tozosalela Nzambe, tokutana deja, Nzambe asalelaka biso. Esika nazolinga nde yango wana. Tokutana biso, tokutana deja basali, Nzambe asalelaka motu nyonso. Na année wana, mpo ozwa mbongo ya bifo te na plein te pa te, ozeka. Ntango tobandi mosala awa, église akopesa mbongo ya bien, eza église ya te, ozeka. Nga nalia mbongo kuna, bandeko na nga mpe mosusu balia mbongo epai na ye. Nazopesa révérend apôtre te, ozeka merci na oyo osalaki mpona biso na ebandeli. Ozolanda moloko ya papa Paulo, un homme très bon. Mawete, un homme effacé. Oyo banomelanzaka bakomba bato wana na bahistoire etali, bazala na posa nango te. Ozomona, tokuta apôtre Nsolani atambolaka déjà na voiture. Biso nde toye Lwanda, moto okuta atambolaka na voiture te, mais aza na bainstrument. Mokolo ngai na bala, bainstrument ebeta na mariage na nga, eza bainstrument ya apôtre Nsolani, tofuta te. Patriarche, merci. Merci, papa Nsolani. Mpo nini atangaka bahistoire ya bato mosusu te? Atanga babolamu ya baninga, atanga kotombwama baninga, atika bacomparaison. Nayambi bato ebele awa na papa si problème na yo eza kaka moko, yo ozolinga kondima te prophète mire aza père de la nation. Nazwa nga te natiaka bato, nazobandela yango lelo, nga te natiaka bato, nga mpe te naponaka bato, nga mpe te nawanganaka bato. Solanda, nga te natiaka bato, nga mpe te nawanganaka bato. Solanda. Alobaki problème ya mandat na nga na IEPPDA. Naboyi te. IEPPDA eza communauté. Tobanda na système ya ba mandat. Mais tuna bana IPPDA nani abandi koloba na ba ministre ya IPPDA botika papa Archi dirige na ye. Nga nazwi ba mandat na nga nyonso na pie papa Archi. C'est lui prophète Miez. Prophète Miez alobaka likambo mosusu lelo, lobi alobi likambo mosusu. Non. Ye moto abandi yango. Baye awa bayaki mibale communauté lokola IPPDA baye ba changer représentant leka bayaka ye na apôtre Kule. Tosali réunion natali mpe boye biloko wana eza bamava manza ekotikala na ndimi na bisava me bopianga temps ntango nasengaki temps nga nayebi prophète Miez bien nakoyebake pression prophète Miez azolukela na cede ki représentant légal abombi eloko na nsima ngai nayebaki ye déjà. Donc ntango baza éveillé, bato baza éveillé, baza ebele. Apôtre Kula azala déçu. Après 3 semaines aconsacré bana bandimaki na église na ngai. Nazongeli apôtre Kula, kende koyebisa Archi alobi na acte opposé. Baconsacré bango kuna na Belem? Te, na sapo. Prophète mi azalaki consacré bana babimi na église awa. Banda tobanda ipepela, bato babimi na église ya prophète Miez ebele, ata moko te nga, ata moko te na consacra to na soutena, nasala yango te. Récemment prophète Miez azalaki na baproblème, aoza père na biso koma pasteur belge na États-Unis, accusé na Facebook sur l'inceste. Eza biloko ya bacritère, mama ozala tata ya bato, il y a des critères à respecter. Banani babomi moto wana na bana mayala? Problème ezaka azala ti alobaka, bato batalaka ye, bato bakeyaka na confrontation te, bato bazobanga ye te, eza respect. Aza bato baobanga te, bokimisi nde mikolo nyonso, eza kaka entourage ya bana na bino nde nalobake eza manipulation epa bana. Mais batata nyonso bokuta bakendeke na bavi na bango, baomona distraction ebele. Oui, faut bakima na mama bana mike. Vraiment, les gens le respectent, même les nazo nazo respecter. C'est un homme de Dieu à respecter. Naza pour insister, prophète, mais c'est un homme de Dieu à respecter. Mais ntango azoleka liboso, azoloba, akontrolaka maloba na ye. Abaki aza na 45 médecin église ma avanda, bapesa cours ya éthique, bapesa cours ya déontologie, bapesa cours ya maturité, comment parler. Yo kotanga bakomba bato te en minimisant les gens, non. Nga naza instrument Nzambe autiliser mpo prophète Miez avanda na palanka na église wana Mbanzamba. Nga nazwaki initiative na réunion ke prophète Miez atika na Mbanzamba. Zolanda, atuna mwasi na liboso, aoyebisa bamakambo nga nazoloba awa. Qu'est-ce que moi j'ai fait na vie ya prophète Miez? Ok, merci beaucoup papa. Mela mwa soyi avec douleur au cœur na ngambo ya Ntoma Kule Lukeba. Dernièrement nauti oyamba ye na émission, mais papa Kule azalaki émotionné na question moko na posa ye, alela. Naza na émission wana na kanisa na kozongisa yango ngambo nabangi na be namemi ngambo papa Kule oyo akweya asali ako aleli lokwa moto aolela ebembe. Papa Kule aleli, abi: "Mama, nayebi te nasala nini wana bandeko na ngai." Atangi nkombo bino misato, atangi nkombo prophète Miez, abi wana ndeko na ngai Ntingi kutu, ami d'enfance, tolata coupe moko, tosokola na mbula deka, ndeko na ngai, me nasala bango nini? Ngai nakoki na niveau oyo naza te. Esalaka bino ndeni ntango bomona papa Kule? Na ngai na répondre makambo so papa Kule azali, moi je préfère na komba papa Kule, papa Kule azala présent. Tolanda omona mosala na biso, il y a Dieu, mais il y a aussi l'éveil personnel, bolamuki ya motu ye moko, et puis le courage. Soki kodéfendre badroit na yo te yo moko, par erreur okoki otindika ngo. Ofale ozwa ngo na na, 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 na 2025 mais otindiki yango na 2028. Eh. Bango nazoba naza baexemple ebele nakopesa. Ngai nde naza boye, ntango pasteur na biso Edison ya Dundu akufi, que son âme se repose en paix, réunion esalama na église oyo pa yo osala nini? Batuni nga okotravaille na otravaille te. Bajara bacourage wana bato mingi bazalaka nango te. Bato nyonso baye kotravaille, batravaillaki neti na mawa, bamona nga na travail, mais nga nayebaki eloko nini oza na nsima. Moi, je savais après l'enterrement mamie osalama, nayebaki après l'enterrement prophète bieza okanga église ya Dundu. Donc je ne peux pas travailler aujourd'hui ne loko prophète bieza kozwa intérêt lobi. Ozo comprendre? Wana babenga yango état d'éveil. C'est ça être un leader. Leader, c'est celui qui voit de loin. Tokenda, nga nakenda na ciné Saint Jean, nabenga yango théâtre ya ciné Saint Jean. Cérémonie wana nyonso tu omona bato ya peuple bazalaki impliqué te, mais appel esalama kuna ya mbongo basombela bana pasteur Edison lupango. Je m'adresse au prophète Mies, mbongo wana bato bapesa mbongo baza, est ce que lupango esombama? Nga lokola na travaillaki te na dossier wana, naza na force ya kokende kodiskute te. Mais docteur deka na porte kuna batravaillaki, baza na droit parce que bango badirigeaki dossier. Réunion elekaki awa na église na ngai na lelo na moment tozoloba bo mwasi ya Edison komona mama nini na bana basambela so na église ya Dundu te. Ngai papa Archi, ntango makelele ya Dundu ebandi, nasombeli apôtre Kule ticket ya tard aller retour na mbongo na nga. Apôtre Kule, makelele oyo oyoka ngo na Rwanda te, ngam nafutili yo ticket, tokende Dundu, okende osala nini? Komona mpe osala nini? Koyoka, parce que oza na Dundu. Azanga prophète mais abilakende te. Oh. Nani na botike ebeba, moto azosala mbongo aza te. Nga nakokende Dundu, nakendaka Dundu, nakendaka Dundu nde nakokende Dundu mpona kozala na famille ya pasteur Edison. Le problème eza sine Saint Jean te, le problème eza après sine Saint Jean, banani benda kotala famille. Moi, je serai à Dundu, nakoma na ndako ya mwasi wana, soki mpe nakoki ata kaka lipa moko ya pamba, lokola toza na biso bato ya bozwi nanu te, nazwi lipa na ngai ya moke, napesi. Tomona yango ozo soutenir problème, otouche komba papa Kule na insiste ke fale azala ndenge azoyoka nga boye, aya tosala émission na ye. Yo ozongisela nga question oyo na misu na ye, nakorépondre ebele na misu na ye. Ya, merci beaucoup notre papa, vraiment Nkolo akumama. Nasepeli na mokolo ya lelo, ezalaki hasard te pa Nzambe. Donc mokolo ya lelo déjà na lola ezalaki bien proclamé mpona bato oyo bazozela biso. Donc dès ka bamoni papa Ashi lobi, déjà nasalaki bapublication ke lelo déjà bolanda biso, bato baza déjà ya kovanda, bazozela matière ekota, bayoka bavérité. Notre Seigneur Jésus-Christ, il est le chemin, la vie et la vérité. La vérité, rien que la vérité. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira et la vérité vous rendra libre. Mais lelo, na nature ya bato tolingi vérité te, tolingi toujours ko cacher vérité, tolingi ko pakola lokuta manteka, tolingi kolatisa lokuta ba éloge. Surtout na domaine ya mosala ya Nzambe, vérité eza Jésus-Christ, c'est notre leader. Ya, merci beaucoup papa, nakanisa tolobi ebele. Ah, toza na version 1 mpe version 2. Sikoyo tozokende vers la fin mpo tochite papa, tolingi toyeba mission de l'église de réveil na kati ya bavie ya bato. Mission nini église de réveil esengeli e atteindre na bavie ya bato? Po tant nyonso ya ebele bato bamemami bazalaki remporte na bavent moko lokola tata, yebisa biso mission nini ya église de réveil na kati ya bavie ya bato, oyo ekomema changement, oyo ekomema ke motu ase repentir, moto akweyaki atelema, moto atelemaki na ya na badécision moko ya badéception tozwaka na baéglise, azwa courage atelema lisusu, aperce. Mama, merci pour la question. Otiki question ya consécration avant tosilisa, il faut na éclaircir consécration. Namoni lelo eza matata, donc question na nga ezozonga kaka nsima po papa aza na posa aloba. Tokei papa, oza montani. Ok, naye nalobela consécration ya IEPPDA. Prophète Mies alobela yango trop. Je lui remercie d'abord parce que ye moto alingaka elobama, ye napesa badetail ya consécration wana. Consécration ya IPPDA. Je crois que ça na 92. Lieu mm. Ruaga numéro 6. Bairro Palanca. Po ya piaka adresse te. Mm. Nga nazo pia adresse na baina kopesa na adresse. Lieu mm. Ruaga numéro 6. Bairro Palanca. Leader de l'église. Apôtre Nsingi Mukambu Patricio. Mm. Organisateur de la consécration. Apôtre Nsingi Mukambu Patricio. Voilà consécration IPPD. Voilà première consécration IPPD, première consécration Église à réveil Angola. Na histoire ya consécration nde place tendance na biso bato ya IPPDA tozonga tozwa supériorité sur tous les pères ya réveil parce que bapère ya réveil bazali consacré te. C'est l'unique raison, mais c'est une fausse raison parce que la vocation précède la consécration. Oui, bien sûr. Je veux que le prophète Messi tienne ça sur sa tête. C'est la vocation qui précède la consécration. Ce n'est pas la consécration qui précède la vocation. Vocation, c'est ça. Nazo corriger. C'est ça. Très profond. Ah. Nga na organiser consécration na kombo ya communauté na biso ya IEPPDA totrace na Angola na moto akonsacre biso azalaki te. Na Angola ape bato bazwa baconsécration bazalaka te. Oyo biso tosalaki ezalaka consécration, eza interconsécration. Ça, c'est le vrai mot. Babenga yango interconsécration. Bato ya groupe moko bayokani, basali consécration entre eux. Ye loko azalaki déjà pasteur révérend, nga nazalaki ya pasteur simple. C'est que na hiérarchie ecclésiastique aza na supériorité. Toute personne qui comprend l'église, qui respecte l'église, il faut respecter aussi hiérarchie ecclésiastique. Landa ngai bien. Tosali système, ngai na docteur Deka, prophète Mies asambeli mpo na biso, aconsacre biso. Ntango tosilisi, eza te elobi nango, eza te après 10 minutes ndenge biso tozotelema, prophète Mies afukami. Botuna ye so azalaki ya kovanda, botuna ye so azalaki ya kotelema, bokende botunela ngai ye so azoyoka ngai. Ngai so nazo réclame bafo afutaka 10 000 pa na ngai parce que ye azalaki consacré prophète d'église na ngai. Ozolanda, afukami, ngai na docteur Beka totie maboko, ngai mpe na dirigeaki prière. C'est avec cette bouche, pour la première fois na sa mabele oyo, révérend pasteur Mies a été déclaré prophète par la bouche de l'archevêque. À l'époque, l'apôtre récemment consacré par le prophète Mies, il consacre encore un prophète de sa nation. Makambo nazoba, pasteur Marcelin présent, apôtre Mies Ndombele présent, pasteur Ania Malonda Nsingi présente. Yango lelo moko bana basi ebele na moko baza na mwa basomosomo na bango. Nzoka pasteur Ania Malonda Nsingi abandi koakompagne biso banda Congo, ayebi biso, ayebi mpe baprogrès, bahistoire mwa ebele ayebi yango, amona bampiaka na biso, amoni mpe kozwa na biso. Sikoyo bato mwa mingi bamoni biso na lela, bakozwa moni mpe baza na badifficulté. Donc bamoni biso na lela bamituka, na lela bapoto, mais baluka bapasteur Ania Malonda Nsingi accompagne bavie na biso. Donc problème ya consécration, prophète Mies aconsacré biso na même instant. Ntango biso ozotelema, ya fukami, totie ye maboko, ngai archibishop Nsingi na déclaré ye prophète. Ndenge ngai nazwi lipamboli epa Nzambe, ndenge ye azwi lipamboli, moto aleki moninga aza te, moto aza likolo ya moninga aza te. Seke mwana asa consacré tata, inférieur akonsaka tata ya bien. Moto aza kopesa biso baenseignement, se apesa biso baenseignement ya fort. Soki moto aza kopesa biso baenseignement, afukamaka dossier, aza kopesa biso baenseignement ya faux. Mpo ngai nde naza boye, mwana nga Papi Kwabi auti na mibi, aza awa awa, na ondima te nafukama ya consacré ngai. Donc atika histoire ya consécration parce que esamaka na nkuku te, ezalaka culte communautaire. Bandimi na biso nyonso bazotala, bazolanda. Donc azali abetaka bamasolo wana, bato bazoseka. Non, atanga bacommentaire na se. Église atuna bamama Mushinga baza na bapoto lelo. Ye moto asolaka na gouvernador mpo tozwa terrain ya Dundu, tozwa mikanda mpo na église ya Dundu. Prophète Mies na église ya Dundu ebanda te. Atika mama Mimi kimia na bana ye, basalela Nzambe na église oyo babotami, bakoli wana, bakomi bana basi wana na église wana. Tata na bango akufi, atikela bango église na kimia. Ngai naza apôtre ya kobatela église, ya kozala te mwana mwana ministère akufi mpona nini kozwa église. Ngai naza na baniveau wana te, naza na grâce ya kobanda église ya zero, église etelemi. Ok, merci beaucoup papa. Nakanisa mosusu ya koloba ezali oyo ebombami mpo Zonga, zongela nde question. ya mission de l'église de réveil na bavie ya bato. Bato baza tellement déçu, bato balembi, bato bali bakosambela susu te, bato balobi na nyonso wana, bato balobi. Mais papa, tolingi toyeba kaka mission nini église de réveil esengi ejouer rôle na yango, surtout ke na temps oyo tozali. Ok, église de réveil sur le plan mondial, Sur le plan mondial, eza continuité ya mouvement charismatique. Mouvement charismatique ebotaka na église catholique, na église protestante. Bango nde bamère ya bamouvement charismatique. Ekitaki mpe na Kinshasa epai biso tozwi ministère mpe tobandaki koœuvrer. Toyei na trois objectifs. Objectif na biso ya liboso ezalaki élever Jésus-Christ Amen. au-dessus de toutes choses. Amen. Likolo ya nyonso, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Yango namona église oyo, na vision ya église oyo eza 100 Jésus sans mélange. Amen. Toyebi kinganga te, toyebi makambo ya ba deuxième simi te, toyebi makambo ya lititi te, toyebi makambo ya badisque te, baprophétie ya lokuta, bamakiona te. Nous élevons Jésus. Deux, prêcher la vérité, la vérité charismatique, kondimela Nzambe mpe kondima molimo ya Nzambe esala na église. Neti biso bango tobimaka na mission, eloko ekabola biso kaka problème badon ya charisme. Lelo mpe na église nazo na lisana ezonga nango nde ozosala émission mongo na otomboka mpona mamakila yo nazongi nanga na mission mpo tuna na réveil. Soko nazonga nanga nayeba, bato ayeba bayokaka ngai le nazobango nayi nazonga na ngai. Troisième mission na biso eza kobâtir une église et former les disciples. Les disciples de Jésus, bien sûr. Former les disciples, mais les disciples de Jésus. Biso na église ya réveil, mamakambo te ko ndenge ngai naza na église oyo, naza président Sede Milagre, bato baza na Sede Milagre baza bantingiste te. Biso doctrine ekokota te, langage no ekoya te, me makambo koloba oyo naleki pasteur boye ekoya te. Na église ya réveil ezalaka te. Na conception na biso, tondimaka grâce oyo Nzambe azopesa bandeko na biso. Ngai nde nazosala émission oyo, mama, sincèrement, mikolo na ngai nyonso na IPPDA mpe mikolo na ngai nyonso pene mpe na prophète Mise, Nzambe azomona nazotombola bongo. Nayebeke so prophète Mise azwi, ezaka ngai ntingi mo nazwi esprit na nga, motema na nga mobimba. Ngai na bo bato baosekana, bato baosekana, mais le bien ne pourrit pas. Nayebi so bapasteur koregretaka te. So osala bolamu, ata bato bazwi nsima no baleki yo, koregretaka te. Bolamu, salaire nango ezwaka epa ya Nzambe. Nazosukisa wana. Nzambe apambola batata nyonso awa na Ngola. Tobanda église de réveil na philosophie ya batata. Mama tata aza moko, nayebi yango te. Ngai nazondima batata nyonso oyo baza awa, oyo baza libanda mpe na batata oyo Nzambe akotombola. Nazopeka batata nyonso mbote. Merci nde boyaka baactivité na nga, boencourageaka nga. Tosala yango na baactivité ya bato nyonso. Toza na adversaire te entre nous, tokozala nde na diversité, mais ennemi ya moto akozala te. Moto nyonso oyo na langage na nga, na acte na nga, na geste na nga, oyo aza tata aremarkake langage na nga mo ezalaka malamu te, nazosenga bolimbisi mpo ya nasokola langage. Bana mpe bazalaka touché, bana makambo neti bamikanda ipepele. Nazala sujade apôtre Lukoki ya mission mondiale, ake pa prophète Nesi kosenga mokanda. Prophète Nesi abi: "Non, ngai naza représentant légal te, kende pa représentant légal." Ntango abimi ka na bureau, apôtre Lukoki abengi nga: "Archi Lukoki azoya, mais faut kobrali ye mbongo." Siko ntango azongi epa Lukoki, mona biso yo nini, archi akosengola ngai na bona apôtre Lukoki ya mission mondiale tokanaka te. Baje na ye asima mokongo, ngai naza moto baje basima mokongo te. Apôtre Lukoki, soki mpona mama mokanda, nazosengo pardon na émission. Naza na besoin ya kimia na motu nyonso na mboka oyo, na mpe na besoin ya kimia na yo. Ngai na problème na yo te. Mokanda IPPDA, totielaka yango banorme. Ngai te natiaki banorme, totielaka yango banorme. Motu nyonso abetaka libaku mpo na mokanda IPPDA, bayebisaki eza ngai te, eza représentant légal. Limbisa ngai. Lelo porte eza kofungama. So oza na besoin mokanda, yaka na yo. Nzambe apambola biso. Merci beaucoup, Nzambe apambola biso. Message ekei na batata nyonso bozolanda biso, na bana na Nzambe nyonso, bakristo nyonso. Vraiment na mpasi na motema, mais esengaki ezala boye. Papa afongoli motema na bato nyonso oyo message ekomeli bino, boyamba maloba ya papa. Papa, tokomi na suka, tozochite déjà mot de la fin mpo na émission na biso ya lelo ekokozala nini? Nayebi ke oyo kolobi ekokoclôturer nango déjà, mais mot de la fin, moi quelques minutes, ekokozala liloba nini epa bato bazolanda biso? Napesi merci na Nzambe, napesi merci na mama Vérité Makiese, VM Production, napesi merci na apôtre Malanda, révérend Kwabi auti na Mibe azolanda émission, mama Jeanne Fiele alanda émission, mama Adèle, bapasteur nyonso ya IPPDA, basede nyonso, bosambela mpo na biso. Ngai naza na besoin ya koloba na bémission te, nalingi soki na koloba na émission natombola nkombo ya Jésus. Yesu Masiya amata, amata, amata. Na IPPDA moto aleki moninga aza te, tozosala na sangolu na biso na corps de Christ, moto aleki moninga aza te, tozosala na ngolu na biso. Nzambe ya batata apambola Angola, apambola baeglise nyonso, apambola église ya réveil, et apambola papa Archi, apambola mpe prophète Miezi, pasteur Ania Malonda, docteur Bonke, Manu Kletos, Mana Sofia, Manu Paracletos. Nzambe apambola bino balider oyo natangi bakombo na Kongo na monde. Tata azala na bino, bopambolama mpe kimia na Nzambe ezali. Kimia na Nzambe ezala na bino. Prophète Grâce Musumadi en direct de Congo RDC. Prophète Grâce Musumadi, bambote ebele. Kofi Kaza MM Production, Matuka Mankoy en direct de State, bambote ebele. Bing Ching autrement dit Monokwa Moïse en direct de Londres. Tete Thérèse, la maman de Princesse Vani, wana baza ba poyo ya maman vérité, bango bato basalaka ke eloko ya po mosala e avancé. Tete Thérèse en direct d'Allemagne, bambote ebele. Papa Philo Mopepe na kati ya Allemagne, bambote ebele. Ya Daniel Sosola ntango oyo, mon grand frère propre na kati ya Congo RDC, bambote na yo ebele. Pasteur Jean Bede Lukao na kati ya Belgique, bambote ebele. Tika Nzambe ya lola apambola biso nyonso kozolanda mama Vérité Makiese, Niki la polyvalente, autrement dit quatre fois mama. Bakopesa Nzambe raison, Dieu n'a pas tort. Jésus Christ est sans mélange, sans mélange, 100% Jésus Christ de Nazareth. Notre maman, mama Annie Malonda, bambote ebele mama esika ozali. Soki na bandi kotanga, mama Vérité Makese atekaka litungulu na wenze te, kopi na ye eza micro. Bambote na bino nyonso boza na Amérique, na Europe, Asie, Océanie, Afrique. Papa akoki koleka na ye, problème eza te. Wana nga nazokoba na micro na nga. Nzambe alola apambola bino. Na nsima ya kamera, Mikael Mayola, Mikael Mayola, mondele ya se ya moi ya se ya poussière na kati ya Luanda. Mikael Mayola.